Bonjour, d'abord votre de Bakuya, Kolanda Biso, Nama Kolomalona, Ezui, Ezui, bon branche, mon pote, la chaîne de libération, Océan du Congo, et pas autre Kabomba Congo Mani, et pas autre Panzaka, tout ça, et pas autre Bela Kamoto, Papa les Moloto, Ekita, Ezikisa, mais c'est la non, soit Balokaye Kolo Congo, et pas autre Analysaka ensemble. Et pas autre salaka bongo éveil patriotique et pas autre conscientisaka to mobilisaka to sensibilisaka to longola ka bongo peuple congolais na bolima et pas autre chaka bongo les tons nzete pour être tout benga yango malamu et pas autre salaka musala ya Jean Baptiste et pas autre ka bongo basinzi ko bitaka mbela neke to bitaka mikona mikolete tango ele mabe tout tele mapoete tout bundeli ko abiso et pas autre téléma ferme fidèle au Bakou qui a pour la connaissance de la République démocratique du Congo et pas autre mot de la Cameroun encore on a besoin de la mourir on a besoin de bêcher fouiller de laisser ni place que la mer repasse et la montée religieuse Ezui comme la bongo équipé pour la terre États-Unis d'Amérique. Ezui comme la bongo mananga na kunya de langai na États-Unis d'Amérique. Ezui comme la bongo yanga mokonzi na Angleterre que ba condoléances na yanga mokonzi peut être ko bunso ya na ni moko penza partenaire ba biso asala absolument musa kitoko tikanzambe ala bonne samité mape abate la pote liweza ya biso banso pe na occasion wana ba ndeko nyonso ba kufeli nzambe pe abonne samité mala ba bonde biso pe na océan du Congo to ko zo mwa minute moko ya kimia pona ndeko biso yanga mokonzi wa bonse bongo ya na ye mbote mingi komela bongo Achille mavena bonga na Mireille mavena mboka yanga mokonzi pepo la nintemo na mère de Bruno na Autriche pourquoi pas maman la Julie na Suisse et puis maman Dolo puis maman Samuel Mabolo toujours merci na Big Daniel Ngenda merci Penza na Charlie Chobo peto kokutala blo peto benga na Charlie Chobo penza numéro ezali bo moto stopé sibino bandeko bozaki la posa numéro bozo ya mona émission onyo so ekoleka papa mapasa mama Jovi pourquoi pas Désiré Botuna na maman Elisabeth Botuna na Australie na mboka ya papa la majeur 3 vraiment wana tomoni bongo merci mingi la ba maman missionnaire na plus 32 tikanzambe alola apambola bino bo ali bongo na mboka mitaba be il faut que moto pe bakoko alumumba merci encore une fois la petite frère Zola petit nanga numéro ya mwana na pesi benganga parce que tu as la posa la bino poto ko kende veille makambo ko bongwala bana bitike bazwa mwa biloko la bango bana bitike pe basepela atala tanga pasi la vani bongola ba bisika bavandaka bazwa tamo akoka mwa nzoso mo eloko bandeko bobeta pe mwa ba poche bosa la biso ndenge to sala ba ngetu to pe na besoin ya misolo poite ko sala soulèvement populaire pour soulèvement populaire esengele salama soulèvement populaire ko sala mapola nini esengele salama poite tozwa lipanda kaina posa ya lipanda biso to ina boumbu mindele ba ko konza biso mindele ba ko linga tete mapone masala na lolenge sengeli mindele ba ko linga tete biso to mi pona mokonzi kwa biso boumbu wana lokwa to kolika ete to lingia ko biso sote boumbu ya komonyoko biso to lingia ko biso sote moto moindo alini ya mate moto moindo aleki mondele na mayele poite mondela lembaka mondela saka ba robo mondela ko lukaka ba biloko bike mais soki batikeli congolais yemo ka misala main d'œuvre na ekolo biso ko zala boyete poite to ina associé ko bon sekolo biso kasi tala motema mabe tala motema ya lokoso bino banso boyebete makamba yike masalama na bisa beba ba korba yike teka mboka na biso na Nairobi ekolo wana depuis j'espère le 27 il y a 10e mois en 1997 quelque chose comme ça Congo a été vendu Congo tekama bateka yango la bakoro esalama na bisa beba pe na nzela ya bisa beba bakor lisusu ya Kabila na Félix
na vita ekamera Addis Abeba wana ekoteka mboka la biso Kenya teki mboka toyebite pona ni bakeka kobena Addis Abeba bandeko bangai boyokaki pe na yambaki andeko ngulu papa lewe ngulu boyokaki nenga panzaki mpoke ya koloba pe bango ba M23 bakendaka bobena accord Addis Abeba donc Addis Abeba wana na bakor bayiki eteki Congo sika tolingi accord ya Congo kozala nini lokola superficie ya Congo ekoyeba na lesusu te bako tchetchola biso basailaki biso mobeko likonduire ezali taillé sur mesure Abandi ndeko professeur wala la tchelaki bilo la lingaka eminga la kala ngambo ya Kabila mais tata na bandeko ya koloba makambo ya solo motala tina makambo be pe bondi maete seigneur ali kosala makambo ya nyamu kabu ya vidéo kabu ya l'homme puissant vidéo. Nous sommes membres du bureau de vote à Kinshasa. Nous sommes venus pour dénoncer la fraude qui se prépare à travers la présidence et la NER en faveur du candidat président de la République, Félix Tshisekedi. On nous a fait signer PV avec des chiffres inimaginables et inacceptables. Nous sommes venus ici pour dénoncer ces complots. Nous ne voulons pas participer à la guerre ou à un schéma qui peut favoriser la guerre au pays. Et nous appelons la communauté internationale et nationale de venir intervenir sur cette affaire. Et nous rappelons que le dernier communiqué de la CENI était mensonge. Biso toza ba agence toboyi makila ba kongomane tanga isusu na mboka oyo. Ndeko kadima complicité o azali ko sala na bandeko ya présidence na bandeko ya aller pour na candidat na bango numéro 20 ndeko Chilombo ezali koluka kotia mboka na bopikinikina kopanza Congo biso totali tolobi na oyo na ba PV oyo bango basigné se biso pona ndeko Chilombo bino moko boyebi bilan na ye bilan eza négatif biso pona lokumu ya Congo pona bendela ya Congo tolobi eloko koleka te bakongomani toyebi po toloba na bino te communauté internationale azala témoin likambo oyo ekosama na mboka na biso ya Congo biso en tant que bapatriote congolais tolobi eloko ekoleka te Congo eza ya biso nyonso mais oyo ezosalama na ngonga oyo na makambo oyo ezoleka na kuku biso en tant que bakongomani tolobi eloko oyo ekoleka te ekoleka ntango ke te yango tosengi na communauté internationale na communauté nationale bofungola miso na moyibi oyo ndeko Tshisekedi oyo akosala na mboka na biso mpona baélection aza réeli eloko oyo ekoleka te bandeko na ngai seni ekosala makambo nyamunya seni ekosala makambo nyamunya bolandi bato na bokembe makambo yi mapona mia malonge ya lite soki bolingaka biso bokosabone massivement na chaîne de Libération bokosabone pena pe bobunde tumba ete tokende liboso po chaîne onde yali koloba na boso ngai na Bruno tozaka bato ya yambo prompte rétablissement la mimbenga ali malade bande ko bobenga tango toyoki ka calendrier Denis Kadima to sala point de presse to benga bapanzi sango to loba to talisa ke mapona mali te calendrier Denis Kadima ali mabe poka Congolais linga kaka zala petelo te azala toma bozala ka petelo bozala ka pe bato ya kondima sambo mona po ete tengo kokokisa mabolo banzamba zala bomo kasi yo toma sikasi komoni to monite wapi mapona mimea yango toali na sanza nini bandeko bangai toali na ngonga nini tango nini Denis Kadima kolia mamino kwabu baile la bakalati tete électualité baacha loba yango na source to benga bino to yebisa bino ete source ya baachi etalisi ete mapona malite ba ko banga nde lumbe
Si kaloko bango ba ko banga lumbe lumbe, biso to tshela bango lumbe lumbe po ete bato mabe ba koto te, to tcha mondelo, to tcha mire et le bas mwana mboka Muzitu Fumunchi, l'homme de titrisation des terres, to zongi se tumbao et le bas Mosé Laurent Désiré Kabila, ezala long et populaire, et zongi sike utaki, po ete ko mumani azwa kimia et le petit kele bobele. C'est pas tolonga likamboa. Kila me geneta lotaki tumbakani contre. Katuko bianza. Asa la révolution teo, ou que le connaît femme pecado te. Ba ma missionnaire, asa la révolution te maboko pa. Achabienne, asa la révolution te maboko pa. Asa la manikum na ba musulman la ngai. Comme tirer établissement la maman Jawa. Révolution te asa la maboko pa ba ndeko la. Révolté, ezalate. Et tumba nyonso, il faut zalaka na mombembe na yo. Sokanga mwelo obisiko kokota mokebe oko yebeskani na koleka apora mento ngola bondi ya motard de bonnet ya remission ko kala maman dangola na mokitele Florence Batombe mama bonyoma Jacqueline babunda itumbate maboko pamba ande ko ngala South Africa la boka gilo mpinga on a un mpinga gi pour établissement merveille na mapasa na ngai babunda itumbate za ngambo to sanisa makoki kokima tokotikela na ikomo yo sokola mutakikinda akiminda kunyacheke mopaya bandeko langa bo makile ba Russie makile ba Kapangala makile ba Mamadunda makile ya plus de combien de millions congolais violés assassinés makila na bango nanya ko sombela bango yango soki tokimimboka te to monde tumba toko tala shande bata ba bashara kufa ba totikala bato ba kotikala bako commémorer ba mémoire na biso to bunde tumba de kolanga ikoki matemo katongo ngekomi to bimisa ni bunde nyoso to bunda la banguna ya République démocratique mapona mia denika ni mealite soki Félix a kema to mangongi ba ko kocha Moïse Katumbi to lingate plan to ebia biso pese ko to ke na BCD peuple a télémasco peuple force basaka la peuple te tant peuple a des décisions to ba bimi oya ba deux personnes bilo monde ba ko pas Martin Fayulu Madidi ba yaki l'aéroport ba bimi ya presque ba kati ba to ba sale peuple tombola beti bangwala ndi bango ngumba ba sale ke lokuté akimaki bango banso papa Frankie Dion atomboli mongongo na la lion moko na landie kasata na nsoki possibilité ko tala to dénoncer ba criminalité to ko za bo mbuté na mboka na biso moko bande lelo bo ko mona biso mabe mais lobby du fendele boko kanisa ka biso mais to bo inde bo kanisa biso po ete sengé to kufa na biloko ya biso na monoko bande ko ngai ça c'est la criminalité pure et simple to ko ki kondima biloko oyo te Félix a komi na bomo ko ngai Félix a kokoka te Félix a lesu neloko a kosala te Félix a kopesa bokonzi la Martin Fayulu Madidi kasi eloko ala poto longa tumba Félix ala posa siko tomonde to batela po ete azongisa bokonzi la Martin Fayulu Madidi toyokala soki voice ngo ko malamu cha na bino boyokala
Moi, ma kien, la voix, c'est moi, maman, yiki, mais n'aime pas ce bozoka. Franck Diongo a dénoncer pourquoi. Alors, bah, qui va biloko wana. Bandeko langa, itala pe batuma ko benga. Bandeko ba la souci quand même maman makambo to ko sala. Message à Franck Diongo c'est kinini. Ali koloba ete ndenge ni ba agresser qui est. Pourquoi ba obligé qui a senga pardon. Alors bien sengi yango te. Kasi balinga ki ne ba boma et puis ba tumbi. D'accord Franck Diongo ba tumbi ndako pasteur balandi bisika ya pasteur po ba boma pasteur na moi c'est la bana. La force du progrès d'être la bima qui Franck Diongo ba porta bi pa ibiso ba soda o ba tela kabango ba lobby ba candidat président ba la droit 21 policiers bon lokola ebele ba ko mona ete deux ponts ses alliés pour être moyen ko lesa bango te misu ba ko tika na motoba misu ba ko tika la zomi misu pe mitan mais ba soldat na Franck Diongo la ba ki na bango ba bunda te ba sa elo côté kabo ya mande ko libanda o me ko sole po emission to ba le ko sala ya ko lekala te to so amakamso sika mpaka Franck Diongo ba beti e ba torturer ne boyoka kinenga na ba ki message na aye ko répondre la Top Congo aye ko loba de bo moni voice ngo makelele ki mo ebele azali ko déplorer pe ko dénoncer alobi abela ki ba Peter Kazadi bengi ba konza justice bengi bango po batala likambo ya mboka kasi on dirait que na justice na biso ekangami eza ko frère pe bana wana bazali ko yebisa ba colonel ko benga la ba jedoro ba ko ya tepo biso to ko sala biloko wana allez-y comprendre chef de l'état garant de la nation milice na ezali ko terroriser la ba candidat président de la république ba kata ki papa misapi ba kati bato misapi na campagne ya Martin Fayulu Madidi na commune Ngaliema ba kati mona mokolo boko ba kati jolo bazali kobeta koboma eloko oyo justice esengeli telemela babeta bato ya muzitu na campagne koyiba biloko na Ngaliema basala oyo bango bisika bakanga prison bakanga kana ba policier batumanda ko ya fali ipupa bazo sala ba crime ebele bazo terroriser commune Ngaliema bato wana bali bato te pe bisika nyoso na ba commune inso soki balekani ka force du progrès la bana mokanda likambo wana CG Kabuya lobaka yango toali na ba milice la biso tangu nanu ndeko ya biso Mark Kabunda sala bango elongo pe bango boko bandeko ya IDPS ba dénonçaka ke tomelaka bambangi apesaka biso balotoko po tosalaka ba trouble. C'est comme mémoire bande kwa IDPS ezaki calciné. Mukolo nini oyo bakoyeba kotombola valeur na bango. Tala etumba ya papa Tshisekedi et na mai pendant plus de 38 ans oya bunda ki combat na ye pour la défendre nation peu importe ali pe la balaki mais quand même bunda ki etumba. Tala lolenge ba Kongomani ba chebiso nyama ya kobomaka biso na biso e fanzo bila yiwa yobi. Bakula kalosako totelemi bandeko la ngai bolandi bato ya seni bolandi Franck Diongo na ko subsela bien na papa tanto mei na pesi mbote kabuya chato subsela. On demande au chef de l'État d'avoir le courage de reporter les élections au mois de juillet 2024, mois pendant lequel les écoles sont dégagées, il y a la saison sèche, aucune intempérie. Après avoir écouté les propos de notre frère Kadima, président de la CENI, qui invite les Congolais à se présenter au vote le 20 décembre, même si leurs cartes d'électeurs sont illisibles, nous sommes estomaqués et troublés de voir la foule qu'il y aura dans des salles au moment du vote. C'est pourquoi nous demandons au chef de l'État, au gouvernement, de ne pas organiser les élections par défi. À l'opposition de ne pas aller aux élections par hypocrisie. Elle sait qu'elles sont coétiques et incohérentes. L'Alliance des leaders de la société civile rappelle sa demande au chef de l'État, adressée aussi au secrétaire général des Nations Unies, au président en exercice de l'Union africaine et de la SADC pour le report des élections au mois de juillet 2024. Parce que le pays est sous-occupé. Beaucoup de citoyens ne pourront pas choisir leur chef de l'État. Nous ne pouvons pas, après 3 cycles d'élections chaotiques, 2006, 2011, 2018, qu'en 2023, nous allions encore aux élections chaotiques. Ainsi,
Nous ne voulions pas des élections par défi pour seulement justifier le maintien du régime de notre fils Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, dont Tante May est parmi les partenaires de son père, notre aîné bien-aimé, Étienne Tshisekedi, dont nous étions jeunes Turcs. Nous voudrions demander aux leaders de la société civile, non inféodés, ni au pouvoir, ni à l'opposition, de bien vouloir tenir bon, faire qu'il n'y ait pas élection le 20 décembre. Nous devons toutes les voix réunies, société civile organisée, non organisée, y compris la Senco qui n'a pas voulu nous écouter il y a 2 mois. Tous ensemble, faisons des déclarations pour qu'il n'y ait pas élection le 20 décembre. Qu'au plus tard le 18, lundi, tout le pays sache que le 20 décembre, il n'y aura pas élection. Reportons-les pour que le président élu soit plus légitime et qu'il n'y ait pas de contestation, qu'il n'y ait pas de troubles dans le pays. Nous ne voudrions pas que la pauvre population, le souverain primaire, continue à souffrir à cause des acteurs politiques qui, depuis la fin de la CNS, changent de camp. Ils sont toujours du côté du pouvoir. Chacun est opposant et quand il arrive au pouvoir, la pauvre population continue à souffrir. Jean-Marie Tantomé, notable doyen de la société civile, la vraie, invite la population à ne pas se soumettre à un ordre mal donné. Nous sommes pour le report des élections au mois de juillet 2024. Merci. Beaucoup s'abonner massivement à la chaîne. Beaucoup y été chaîne y a malade. Chaîne y a coupé sa bilopole. Moto le bakala blobo solo y bobelenga y socialité. Pe boza de citer la Kolanda Kangai. Vous partagez mes missions mon la mère de Bruno na Australie. Aïe, vous avez compris. Mon la mère de Bruno na Autriche, Désiré Motonande, na maman Elisabeth pe papa la manger to bamba na Australie. Mon la mère de Bruno na Autriche, Oyanga Ndeko. Charlie Chobo, Big Daniel Ngenda, maman na Jolie na Suisse, maman de maman Samuel, maman missionnaire, maman moto mojali, assalamu alaikum na maman Jawa, na musulman na manyo sonza pamba. La South Africa na boka ya Gilo Mpinga, la na Mpinga qui prend traite de pas merveille qui tout ba passa. Va pour amen to Angola no bondia botar de bonheur et monsieur comme la bilo maman d'Angola na mo qui était Florence et Matondo. Votez, faillu. Lokola mapona mi makozala le 20 andeko nanga tozana pardonte excusez tozali ne loko moko te prolongation te minute te tout congolais libanda pona koloba Félix Kende tozui Martin Fayulu Madidi konvansela bokonzi po to réussir eloko wana esengeli to se suivi transition prolongation ezali favorable te po mindele balingi Félixité. Ba o bayaki ati bakendaki na carte mususu. Et Félix laissé yango moni aza rougi bongo yango moni aza lokola nyoka bakati moto. Félix ayebi ke nazali leloko ya kosala te. Alors tokotika te Congo etekama. Tokotika te bango ba dévancer ba peuple congolais. On ne libère pas un peuple, le peuple se libère. Ba Congolais, bino tout, aux la de souffrance, sauf personne. Toza konyo kwama, tozali ko souffrir, toi na l'autre l'équité, maïté, toi na l'autre côté, nzelate et l'autre côté, bamvolo et beti, passe pema. Mais ba sali bino milimo ko bomana bino na bino, ce qui est trop dangereux. Bande konanga. Boyo kanga malamu bato aseni yango la bayebisi dedika dimaza eloko koloba te cour concessionnaire eloko koloba bayebi ke to komi na suka to bakami na mombembe moleke bimisi biso te ba décideur ne ba faire à pouvoir baza siko na bale na bango bazali kobetela ba Congolais ndeko na ngai on ne refuse pas mais il faut que loba NON soki excuse to raté Martin Fayulu Madidi soki to raté Martin Fayulu Madidi tout Congolais ko quitter et bapa ya bakopesa biso esikate bakobimisa biso le roi bambwa tango kongi Congolais tango ebelemi kita obikisa ndako Martin Fayulu Madidi na banza ko na Congo central bande ko la mai bobenga ye
vraiment bolimbe sibile bato bolobaki na ngana pesa bile numéro ya CG la table de contact vraiment ta ezaki te jour nakendaki wana ezaki pressé yaki mobilisation. Merci na peuple congolais, merci na bino nyonso de partout et en particulièrement bana cham mosala ki toko bobunda eloko ya mibale bozalaki eloko ya basi bolakisaki de quoi bolingi Congo, bolakisaki de quoi vous êtes des Congolais, bolakisaki de quoi boana amour ya président Eli, bolakisaki de quoi bolingi changement, boboy tribalisme, boboy balkanisation. Na yango tolobi merci kabu ya soutien sur la vidéo ya nguyema ya peuple pe bitumba o babundaki po ete président la bango pe kolakisa solo tozali ko kembe vers indépendance to kozonga simate moto oyo ke libela kabuya à vous l'antenne. Merci beaucoup madame Kancho. Ezali nawa na bango bamoni ndenge totamboli banda aéroport tiawa. Est-ce que tembe ezali est-ce que bakokoka payunu est-ce que bakoka bana Kinshasa est-ce que bakoka bana Congo metodana na 2018 bino bokotaki nani bokotaki nani na 2023 oyo le 20 bokokote nani bokokote nani bandeko moko ya biso nyonso bapolisier bazali mpona kokengela bato bamoni ete bato baza koya mike basokisi bato nde moko namoni na kota bapolisier makambo oyo bosali nayebi ke mingi balati bilamba bapolisier me bato bapolisier te mingi balati bilamba ya bapolisier me bazali bapolisier te bazali bato ya force de progrès bazali milice ya UDPS me bilaki bango eske mboka batambisanama na bamilisi eske mboka batambisanamo na makasi lele kuna batika biloko wana otika biloko provocation kanga batu wana batika provocation lele awa tozali na kimia mboka Kongo bateki yango epai ya bapaya mboka Kongo ekomi kozala président il faut ke na bapaya baya basala deal batayi au président. Est-ce que Félix Tshilombo azwaki na 2018 est-ce azwaki le 30e bandeko sikoyo makambo mpe échange makambo na échange nandaku na bino mokuna moko banda ndeko Tshilombo Félix bapesaka ye pouvoir ya moyibi banda wana 2019 si yenyoyo est-ce que vie na bino échange est-ce que vie na bino ezali koleka ndenge mokama liboso nenge asali nini nenye mpona ngai eloko oyo asali ya mbeba koleka nenye eloko asali ya mbeba koleka kokabola bana ya Congo akutisi tribalisme na Congo. Est-ce que tokondima ye est-ce que biso toyebi tribalisme est-ce que biso toyebi likambo ya ekolo Congo ekolobo Congo ekolobo Congo ekolobo. Merci bandeko langa tokomi na biso la suka linga Congo soko lingi Congo okopesa misolo kolinga Martin Faymaditi eloko tikali ka moko ngana auto libéré polo. Merci la Kabouya l'homme puissant d'échange par l'équipe qui gagne. Merci na Pape Jay et prompt rétablissement la directeur de la recherche stratégique et Samo Mokonzi. Merci na Beno de Paris.
Merci na Beno de Paris. Et pourquoi pas Miradi Saya. Pour remettre Angola, nous bon dia, botard de Bono, et émission comme la bilo maman d'Angola, la mokitene, Florence et Matondo Mido. Merci encore une fois la Midake, Midake. Merci encore une fois la servante de l'Éternel, Christian Lompinga. Et pourquoi pas Grady Lompinga et Premier Cyprien. Nouveau riche gloire Lompinga. Merci notre directeur Willy Issa Lompinga. Et pourquoi pas Bino Bansoba au Bosola Ndabiso na Motema Pela Bolingo. Bosunga Congo, Bipai Biso Bila Bozwami, Poete Tolonga. Nabomoko Tokolonga. Bon consommer, Martin Fayou m'a dit, c'est notre produit, consommons congolais. Votons tous Martin Fayoulou, candidat numéro 4, soldat du peuple. Martin Fayoulou, notre président. L'espoir du peuple. Biso.